nyonso balandi ya le peuple d'abord nayebi ke bozalaka vraiment ebele ya kolanda biso kati na chaîne de référence ya le peuple d'abord tozalaka na toujours na kati ya peuple d'abord oyo émission na biso tolobaka que penses-tu magazine na bino obomesana kolanda na ye moko humble servante na bino Joël Mutumbu babi appelé autrement maman Denise babi la femme à taille S. Je vous salue partout vous êtes nos abonnés nebi ki bozaka ebele ya kolanda biso partager ba vidéo boye makabu commentaire vraiment ça nous fait vraiment plaisir et sans oublier je salue à mon cordon Alvin Ozana Bogabel depuis États-Unis derrière la caméra je salue Cédric babi papa Cédric je te salue là où tu es derrière la caméra oyo mi magazine so que penses-tu to na lisolo moko ya mawa eza esengo te lisolo moko ya pasi eza esengo te vraiment nde tomesana kolobaka mokili tambola na mokili omona makambo tambola na mokili omona makambo pardon tokomi kobangisa biso tokomi na temps de la fin oyo nini nzambe na nga oyo tozomona na kati ya mboka oyo tozomona na mokili na monde entier vraiment ekomi kosala biso mpasi tokomi omona basi na basi babalani mibali babalani moto abalani na mbwa tozoyeba te tozokende wapi tozokoma wapi tozoyeba te toyebi te soki ekomi temps de la fin obeza interpellation nzambe azosala mpo na biso bana na ye tozala na distraction te vraiment nayebi lisolo moko mpenza lisolo moko ya esengo te ya mpasi nakosenga nini nazoloba boye ingénieur Cédric asunga biso na baimage vraiment bozomona baimage bandeko mibali mibale bakangi bango batie bango bakraka na nse nango na mwasi bomoni foto ya mama moko batie wana alati na bamaputa aza pembe mama wana abengami na nkombo ya Yvonne abengami na nkombo ya Yvonne afandaka awa na kati ya RDC asambelaka na église ya Mama Olanga église ya Mama Olanga nayebi ke boyebi yango ezalaka quand même monde entier baéglise nyonso ya Mama Olanga ezalaka mpe eyebani eloko interesse biso toya kobeta bino lisolo parce que tomoni mokili kopesa confiance kaka pa moto eza kaka pasi même bible elobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme c'est-à-dire je ne sais pas si na bien te bo excusez bible etalisa biso que motu nyonso atiaka eliki pa motu azala maudit c'est-à-dire motu aza ne kaka nde motu akopesa confiance même mobali no akopesa opesi confiance mais kopesa pena totalement te parce que aza mpe kaka motu papa akoki kosala mabe mama akoki kosala mabe même ndeko kati na ndako bandeko na bandeko bokoki kosala mabe c'est-à-dire moto ya malamu kopesa kaka confiance eza nzambe ndeko mwasi oyo azali na obengami na nkombo ya Yvonne oyo bozomona foto ne na se na baimage na biso wana ndeko Yvonne oyo aza ndeko moko mpe nzambe asungi na vie na ye abala mobali ya mbongo nzambe kosala mobali yango bakutanaka ye na Dubai mobali yango mpe ya mbongo aye na Kinshasa abali mwasi na ye comme bafere mobali yango ezalaka na Dubai mobali asinstala na Dubai mais adi fois yaka na Kinshasa afandi ndambo na bana na mwasi na ye azongi mwasi na ye mpe akendaka chaque week-end mpe chaque mois akendaka Dubai kokutana na mobali na ye vraiment c'est une femme avoyageaka bamboka ebele ba Dubai ba Benin ma bamboka ebele avoyageaka ngo soki ona te viki eza mwasi moko be abala mobali aza na makoki ya mbongo ebele mwana mwasi oyo amoni ke avoyageaka ne pas femme d'affaires akamati aye kozwa bana misala mama Yvonne oyo azwi bana misala akomini kofana na bango azwi 2 garçons moko chauffeur moko garde asuki wana pe te azwi boni na ye ya mwasi mpo ndenge avoyageaka boni wana afandaka na bana ndenge asokolaka bana akendaka kotiaka na classe c'est-à-dire babana ndenge ya mosala nyonso bafandaka pa na ye bakendaka peut-être kaka basamedi badimanche baketala bandeko na bango bazongi mais bango nyonso badeplasaka te bafai na bango bamosusu baza na neti ya mwasi babi asali soki 10 ans oyo tozomona na baimage bakangi bango basali 5 ans chauffeur na gardien basali 5 ans potala mwana mwasi oyo afandaka na bato ya misala ne lokola patron te na bana misala akomisa bango lokola bandeko na ye bafrare na ye mais lisolo yango ezopesa mpasi mama oyo Yvonne oyo aati kokufela mama na ye biologique mama na biso Yvonne ndenge opesi confiance na bato ya misala boye eza kitoko te baza bandeko no te baza bato ya misala surtout chauffeur oyo ndenge okangamaka na ye partout botambolaka kaka na ye oliaka nesani moko eza moto akopesa confiance te basekret na yo nyonso ndenge mobali apesa yo bambongo bamapango obetelaka chauffeur oyo nga nasepelaka te fo kozala mayele
balobi nde bato mosusu babi non mama Yvonne akomaki kobima soit disant nde toyoki kaka ndenge bato mosusu bazolobana mama Yvonne akomaki kobima na chauffeur na ye yango bakomaki na baintimité ya makasi mpo kote mosusu no alinga ye bango kaka lokola bana misala apesa bango kaka confiance po partout mama Yvonne akendaka chauffeur azalaka na ye mama na bango alobi na bacamarade bopesa ye confiance bopesa ye conseil parce que nazo pressentir mabe pa chauffeur wana Yvonne so mama bango ayebisi ka bon akangi kanda azolobisa mama na ye te so bato bapesi ye conseil ya bongo ayini bango onini yango bokanisela bango makambo mabe bakosalanga mabe te na omena bango etali bino te ezali nanga si mama ba Yvonne asali nini ayai kokufa mais ntango akufi azotika kaka maloba ke bopesa Yvonne confiance bopesi ye toli azala na confiance na chauffeur wana te aza mwasi libala aza na mbali aza na mbongo bele femme homme d'affaires azolandela nini pa chauffeur bopesa ye conseil parce que nazomona mabe mpo nazomona chauffeur wana atie mwana nga na kati ya bakisi bato mosusu babi ke chauffeur wana aza musulman nde akangaka mama Yvonne na kisi babanda kobima na ye ti bakoma baniveau ya kobimana mais ntango mama bango azalaki envie comme azalaki kosambela pa mama olangi ntango bango baka makasi na bapriere ya komba nde baesprit na maye manifeste pa Yvonne ezalaki te ntango mama ye kokufa nde baesprit bamarabu na ye wana ya chauffeur nde ekodomine mama Yvonne mama na ngai mokili eza na makambo tambola omona makambo chauffeur abomi patron na ye mpe amema ye na ndenge bakisi mpo akomisa ye mwasi na ye bandeko bozomona histoire oyo eza histoire ya esengo te vraiment quand même eza histoire moko ezosala vraiment mpasi mpona na lisolo mama Yvonne wana ndenge apesaka kaka mwana mosala confiance alakisi ye mpasi ya lopango nde ezali buka lopango ezali alakisi ye makambo nde nyonso bafere na ye ndenge asalaka nyonso apesi chauffeur confiance otala mitema ya bato chauffeur aye koyokana na sentinelle master fo toteka lopango oyo tosala nini toboma patron na biso me ye ezalaka je m'excuse azalaka bien na biso mais comment tosala ye mabe comment toboma bi te fo toteka ye nde ndenge mama Yvonne avoyageaki mwana mosala azwa asala nini zwa buka lopango asala nini ateki lopango mama Yvonne mpe ayebaka te jour mosusu auti voyage aye kaka bisi mais kote natiaka buka lopango namoni te atuni chauffeur yo moto oyebi kaka place natiaka buka lopango na nga eza wapi onga nayebi te atu nayeba azowanga nayebi te bakomisi mosala badiscussion vike ezalaki da kuma préparé basala discussion bongo abi fo namona yango buka lopango wana onga nayebi te abi fo namona yango nde mwana mosala na kei kokanga na sentinelle lopango nde totekaki yango boye aye koyeba deja mpo averifie buka lopango mpasi atiaka amoni te fo tobomeka tolimwisa ye apo bamaya te nde bayokanaki bazwi mama Yvonne balongoli ye na chambre na ye mpasi alalaka bamemi ye na chambre ya chauffeur mpo chauffeur mpa azwa chambre tala motema malamu me eboteli ye mabe bakoti na kati ya chambre bazwi monoko mama Yvonne bafongoli yango bakoti ye serviette na kati ya monoko bakangi ye babandi babombi na kati ya chambre chauffeur wana akamati azwi bana akoti wana kati ya mutuka aketika bana na l'école comme batanga na Delvaux po aboti bana misato mibali mibale mwasi moko mwana ye asuka aza na âge ya 7 ans bake kotika bana na école ta bazongi lobi nango ta bazongi bayekuta deya mama Yvonne yango sala nini asa akufaki nde babimisi gardien ake asombi bachasse balingi bakotisi mama Yvonne bacumbuli libulu na nsima ndako na ye bakundi mama Yvonne ntango bakundi mama Yvonne na kati kaka ya lopango na ye moko nde bakundi mama Yvonne vraiment esali mpasi makasi mingi komona ke motema malamu na ye moko eboteli ye vraiment liwa confiance apesaki mpa bato apesaki na chauffeur ekoboma ye mpe bakundi na lopango neviki makila mama Yvonne ezalaki makasi nde baverité nyonso ekobima yango moniki batie bandeko ya mbala oyo maboko epai ya leta vraiment esali mpasi mpe soki wana te naza so na histoire mosusu mwana mosala arati koboma mwa fillette mo be age tokoba ba age ni fillette wana aza na ba age ko ba 7 ans 8 ans mwana kitoko mwana mosala mpe kaka moto abomi ye papa na mama bakendaka mosala bazongaka poko bazwi mwana mosala moko ya mwasi abokolaka azwaka soin ya mwana na bango mwana mwasi wana baye koyebisa ye non nde eza boye mwana patron na yo boma ye mpo totindi poto bato akosaki kaka bajene garçon mo baza kobima na ye aye kozwa mwana patron na ye sala nini mwana kitoko na biso na olasa nde bafoto bomona mwana mwasi wana bomi mwana ya patron na ye
abomi mais vu que makila mwana ezaki makasi ndenga bomaki azonga ko tiena chassa ke kunda mama mwana sani ba ko ya bakuti na abomi mwana bango nde babengaki la police akanga bango babi soko tana ola kisani ba image kala nde nazolo ba botala ta photo apamba botala mwana kitoko ndenga kufi c'est-à-dire mokili komi na mabe na mabe et komi makasi na kati ya mokili vraiment ezopesa biso sengote ezopesa biso pasi tomoni lobi pe président biso Fachi ayaki président Fachi ayaki bandeko na biso ya IDPS ba combattant bakena kozwa ndeko président biso Fachi otaki na mboka mpaya ayaki tomoni ki ambiance ezaki ya makasi bato atondaki ebele koyamba ye population ezalaki wana mpona koyamba Fachi béton ndenge mesanaka kozala béton bazalaki wana mais c'est biso mpasi tomoni moko bajournaliste mutuka enatie vraiment nde tomoni bazobenda ye c'est-à-dire abukani makolo vraiment bandeko na biso bajournaliste ntango bozalaka na okebozo baévénement oyo eza na nzela be na prince fo bozalaka un peu prudent tu vois oza ta mosika ofoni caméra ozozume bamituka oyo ya cortège ya bakonzi ezalaka bamituka moko elekaka na vitesse makasi Dieu merci comme eliwana etangamaki te kokufa yango na ndeko na biso abukani na osangaki na bakonzi mboka balandela ye vraiment bazwa soin ya ndeko na biso ya mobali wana vraiment et kozala bien mingi vraiment bandeko na biso eza juste émission na mimena ki bino eza juste émission na mimena ki na mokwalelo kolobaki penses-tu kolobela pe ndambu ya ndenge arrivé ya mokonzi mboka parce que oza chaîne le peuple d'abord to le baraka marapeza ya peuple président yaki to moni population zaki ebele wana pona kolanda ye mais na kolingana ba beleti ba image et ba place nanga suivez les images. Elembo botali chete ya solo na mokambi ya lingomba la politique mikolomiye boko makambi bazali wana mokambi kolo mokambi ya sangala bikobe okimo Afrika ye wana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kobima wana ezali kokende pona kozwa motuka kasi bato bazali awa bazali na ino mingete bazwami okati ya nzila bazali meke bandimi mangomba politique maso batondisa mino wana mpona kotalisa ete ya solo papa ya biso mama ya biso bazongi lelo esengeli biso bana na bango tokende toyamba bango na esengo lolenge balobaka na lingala papa ye nzala esili maso wana bazali kotalisa esengo ekasi eza komonisa awa kati ya libanda ya mpepo ya njili Blaise Bokotia. Voilà, merci beaucoup Mathieu Moudibango, le président qui échange avec quelques officiers de l'armée de la police nationale congolaise, notamment avec le responsable numéro 1 de la garde républicaine qui quitte le pavillon présidentiel avec à ses côtés Madame Denise Nyakero, son épouse, le couple présidentiel qui salue la population et qui va devoir prendre part à bord la Jeep présidentielle qui va prendre le cortège présidentiel et qui va mener justement vers la cité de l'Union africaine pour traverser beaucoup de communes, la commune de Massina, Kimbanseke, la commune de Matete, la commune de Limete, la commune de Kasavubu, la commune de Lingwala, Bandalungwa, Ngiri. Ne nous demandez pas la destination, mais nous savons seulement que le président de la République et le couple et sa tendre épouse quittent déjà le pavillon présidentiel ici à l'aéroport international de Njili. Très chers téléspectateurs, regardez la Jeep présidentielle qui passe juste devant le quart de reportage de la RTNC. De loin, je vois le président qui a jeté un regard sur le quart de reportage de la RTNC. Une façon de nous dire que mes enfants, je suis content de vous et vous m'accompagnez chaque fois quand le besoin se fait sentir. Merci beaucoup pour tout ce que vous faites pour moi. Je suis en train d'analyser le regard présidentiel et le couple présidentiel qui quitte donc l'aéroport international de Njili, très chers téléspectateurs congolaises, et qui est allé vraiment à quelques centimètres près vers la population. Et vous le remarquez, très chers téléspectateurs, il faut le faire, il faut aimer son peuple et pour créer cette proximité à la fois psychologique et géographique avec sa population. Une façon pour cette population de dire Tshisekedi, allez-y, nous sommes derrière vous, organisez les élections en 2023, nous allons encore vous soutenir davantage et vous confier le deuxième mandat jusqu'en 2028. On a entendu ce slogan, Mathieu Moudibango, nous ne créons pas,
C'est ce que nous avions entendu, parce que le reportage, est-ce que nous avions appris sur le banc de l'école? C'est ce que les journalistes ont vu, c'est ce que les journalistes ont entendu. Nous avions entendu cette population plus que jamais déterminée à entonner des chansons à la gloire de Tshisekedi pour lui dire que nous sommes derrière vous. Allez-y, jusqu'en 2023, organisez les élections dans les délais prévus par la Constitution. Nous allons encore vous confier notre mandat. Allez jusqu'en 2018 et réaliser votre programme d'action. Et nous osons croire que cela va se réaliser en 2023. Mathieu Moubdiwango. Merci beaucoup. Tu as une image, na caméraman Nangai, Cédric, tel image à président Fachi. Tu as aussi maman banalise belé, tu as interpellé kaka batu, tu as attendre la femme, comment est-ce qu'il y a moi mon conseil belemi, tu as que Sabino qui est arrivé à président Fachi Nengaya qui accueille ba pesa qui est pas population na kati ya RDC, il y a moi que Sabino na kati ya magazine bino, que penses-tu? Vraiment na pesi mbote nanga leki nanga bosfé la babi moi c'est à Pembe ya taille S, sans oublier à Ben Lou. On a pu savoir Ben et Bodo, ma soeur, Ben Lufou qu'on a pu Mbote, ma soeur, et sans oublier, je salue mon cordon Alvin Ozana Bogabel depuis les États-Unis. Je salue la famille Mutumbu et la famille Benga. Je vous aime beaucoup. À la prochaine. N'oubliez pas de s'abonner massivement sur notre chaîne. S'abonnez-vous massivement, aimez nos vidéos, commentez cela, partagez cela. Nous vous aimons beaucoup. À la prochaine. Que Dieu vous bénisse. Bye bye.